zambiso kwa ninga kibisu ten ne muntu mwindu tam moto pesa ni mbote si papa kwa kama tamalo o programme na yeza nishante tote ile matisoba kazi la Mukimana kiamme, lea mese saluki amunda dandi, silwa dandi, ukatila, mukimana kiamme, lea mese saluki amunda dandi. Programme auto vandele awa ngaende na bengisi bino okora to vandiawa ezali lingomba na monete makamo mingi tokomi kosala na lingomba esengelite to salila yango pamba te soki to continue boye Oyo nzambe abongisi libisu sino toko landelango na mosika eko zwa susu tango molai ezo mwona rokola to bosa ni mibeko oyo batata batikila kibiso nazako yo kama kambu ebele oyo zali ke Tokoki komone lango pasi. Pre komona na ete milimo ya batu pe kobunga. Na yango tomoni malamu. Totala makambo wana. Ngai. Na neglije mutu moko te. Eza la lukole ezo mwono nangana simbi makamunio sute. Na kanisa suki bapesi musala. Batu bazali kosala. Meza la te. Ketu zo sala na makamuna motema. Bie makanisi mingi. Wana te. Tala tangu papa atika kibiso. Eza la ki tangu moko. Ya brusquement na ndenge nini le même jour alubike kutuna ba minute kaka nga nzoto na nga échanger mais le kola nzoto na nga échanger lingomba ya ngoyo bovanda bien na bambuta bovanda bien bino bana na bambuta tokwesa lingomba te liloba wana eza makasi ya kukwisa lingomba esikawa ekomike ba group ekokoma lokola mangomba mususu neti ba katolik ba protestant ekoma na ba group ebele benkombo bazo benga katolik kombo bazo benga ba protestant me mangomba mingi na kati bakoki kozwa ba sekte mususu bati ba benga yango lingomba Pour pango, bah, supportant.
likambundeza kulinga kumona na Ringomba na bisu ya tata mulimu santu ya Ngwana. Sikawa to malamu toko mbola avato kota na lewijie. Lewijie to senga kiete toko senga makambo ipa ya batata na bisu. 10 ans ya pasi nani azana esengo mutute biso njosu tuzana pasi 10 ans wana ezala leta ezala Lingomba ebe komile biso pasi meba lobiete biso nde toko tia kimia na mokili mobimba leta na biso atimisu na iglesi kimbangiste pona nini biso tokotaka na politik te. Mais ce qui est comme fondana, c'est comme tous les côtés de la politique. Place nga na telemelinde yangwana na kolobete biso to funda kate banda kala ba papa bazalaki funda kana leta te po baye ba kantina likambo bango balobaki boye malamba bato leta baya pa na biso me biso to vuki ko kende kuna te to yebi mubeko wana bieto yebi yangote alo to monike makambo tuzo ko pekisa ezo ko continuer que n'est pas à l'état qu'on fonde à baka nga baba mouna passe sikawa tokotia nga na kusasa mukanda na tinde pa ya president mkolo tokuta na president na ipsaka likambwana que sikawa komona changement mutako ya susu pamba pamba ipana yo presidente mais tomoni ke makambo ezo ko continuer lokola nani na sali mukanda officiel te wana sikawa tolingi to sala yango na sima ceux qui ont bandi masole esili nena kozala susuli loba ya suka ona kopesa programme ninga na kotrace pona makamunyo seza koleka alors esengeli sikawa ndenge ba papa baza korobete juge ayoka kalito e mokote sikawa bisonyo sto sangani toyeba makambuana ezo uta wapi pona nini ekomeli biso pona nini batu ba moni pasi lokola biso moko toye tozaya kokoka SPC bozali pied gauche bambuta pe bazali nkombo ya tata mwana pe mwali mosantu Kayombo Kimbangu Simon ezalaki mokolo ya vendredi. Mokolo ya vendredi na tango ngai nayoki message na Lubumbashi ete leki na yo aza kouta na Lubumbashi azali koya awo esengeli oluka mwaye ya okende kozwa ye na aeroport na meki kolukisa mwaye de transport po ete tokende na aeroport ezwa mite ti tokomi na ngonga ya 20h ba informe ngai ye leki atelefone ngai na aeroport ya Njilike ye asi akomi tokosala ndenge nini alors nalukisi kabinio eza te na telefone beau-frère oyo azalaka na kanseta nayebisi ye ke zwa nzela okoma na Njili pwete ozwa leki wana oya na ye kotoi akikuna atalie amoni ye te sikoyo batelefone ngai ke bamoni ye te na zongi na keye pa ya papa Albert na singi na papa Albert ke papa Albert soki okoki kosalisa ngai chauffeur na yo atika ngai na se soki se ya société oyo ya aviation tofandi alobino naza na gasoil te ebe en tout cas lokela ngai aloki 850 francs apesi ngai apesi na chauffeur tokeyi ti tokeyi kokoma kuna na tango na kozonga esika na mwana kili kamba okamu na koma na porte balobi okokota te mpona nini na okota te oyo
balobi mitindo ewuti kuna ke yoko kota te oh ngalobi basilveya avanga na bima au na yebisa kibino ke na zoke nde kota la lake daire soki bomoni ya ye akomiawa botuna na n'importe quel taxi ko koma wa soki bomoni muto mopaya botuna yeke eske lake ya kayombo azaliawa soki bomoni kaza kuna a telefone ngai pwete ngai na ye bandegeni tokoke kozonga tofandi tete discussion et l'équipe papio yo mwana ya koreke alors oh est-ce que bino boyebi papa Simon kayombo teke mitindo nde tozali kolanda mitindo ewuti kuna ve bazai kwa ngai pe na siliki oh ngai na kota te. Après, chauffeur a siliquipé, mais bango na bango va se concentrer. Oh, on dégage une bisotte au moins, ça papa si moi qu'on peut passer. Malam voiture ou un écoute. Donc, bah côté si voiture, ngai na yema kola na komi. Ah, Natalia na studio, Natalia na studio, leki azate. Ah, donc la référence ya batunyo sa katanga soki mo payanyo sa wote katanga soki aye il faut comme le père papa zako tika na koma na no kuna. Na ke na kota na na papa. Papa a levé à Namuniété. À un temps donné, papa a levé, hein? Effectivement, Bayeko Yepsangaya Wake, yo, aux alliés contemples, on a Mercedes rouge, na katia Mercedes rouge, wana, aux alliés qu'on préparait coup d'état contre Ngai, na yaya Ngai. Ah, papa, na bandi koseka, na na mwendege kakato, solagana, papa, na seki penza ya makasi. Après, na bandi kumon oh papa, ngai na buma yo na buma papa Simon, pona koma chez spirituel na mutema na ngai. Allez, mawe sali ngai na bandi kolela. Soit tangu na bandi kolela, ya lobino batu ya SPC na bino chef ya nani ya benge ba papa Kalonji banani wanake. Boya bino boye ko yebisa ngai ke Simon Kayombo yeyo mutu alingi ku assassine ngai na papa. Siko bo poser. Ngomba. Bayibi kenga na zoku bongisa pwete na buma papa Simon na papa Zako na bandi kolela papa Zako aye kusimba ngai abeti ngai yalobi kolela te soki oleli ekozala na yo okupesa mungunya makasi mingi alors malamu yo ozala na makasi ngabe ah, papa ngai na buma bino lelo na komi enemi na yo esenga na bose nike yo mutu omema kinga yao yo za munoko mutu ata butu za ndenge nini akoko bosa na munoko na yeteke oyu munoko nde sika balela yo mutu memba inga siko ale na bandi kolela makasi ale a maîtriser ngai yesi kwa tuni ngai makambo ngai na sali na yebisi yo boyeza mabenga papa yango nde na lingela kayo parce que soki bakangeli mutu likambo de tiko tako yebisi mutu oyebise ke tala makambo balobi pona yo pour confondre oyeba mutu ya solo nani mutu ya lukota nani. Eh bien, papa yeb singai makamuzali ndenge nini n'explique papa. Et ayana ye na koti papa le no batu moko bayawa bayeko lukayo kwete bakende ko yoka yokona. Ala wana tuzaki deja na kati ya biro na papa. Ah, pona likamoni ya lebi bri oyo ezala kilobike bolingi kwa assassine ngai na papa Simo. Likambo wana batu ya lingomba basi ba komisi yango deja una kana bisiko bolobi ngai no papa lobi no soki biso tolobi ke kokende te ekozala mabe ba kumona ke biso petu yebi likambo yo kende papa mokonja bole pe alobi na banke no ngai pali nkoloba koswana te ndenga za koloba aza kosenga c'est-à-dire moi to lobezalite parce que makamumanso boyebi namulimo ngai nasenga kiye pardon kimbangi suye nasenga kiye pardon avant-hier po epesa kingai kanda
Kimbangi Soye. Bambuta Oye. C'est-à-dire avant-hier. Nenge papa yombo atioluba, tu sais que yango pardon. Azali na mukumba mingi, papa Simon. Nazara kanabiti ya koloba mingi mingi te. Parce que ne boye baboko la biso. Baye bisi biso boye na ba papa. Soki oke nanda kuna nzambe. Ce n'est pas parce que vous allez moana na biso. Soki ba pesio kiti vanda. Soki ba sengyo maloba poe te oloba, loba maloba ya malamu poe pesa bandimi makasi. Soki ba sengyo te kozwa maloba te. Soki tangu na nsinsani balobi vanda usalisa nsinsani kuboya te salisa nsinsani. Soko silisi ko salisa nsinsani kende kozwa te mbongo ya yote. Soki bango ba pesio kamata. Moke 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 obalakisi biso ne otokulakisaka. C'est-à-dire tozalaka na bitidi ya koloba te a papa zako ndegeni soki ya ye uswata gei se parce que c'est ça basenga kate na sengi yangwana na lubi. Pourquoi na lubi? C'est parce que na lingi na nuancer loko moko. C'est-à-dire papa Simon azali na souci. Souci depuis une semaine. Parce que mbala mususu makamu mususu izo sale pasi. Motema ne ezali munene, c'est différent le kola biso. Avant-hier na senga ki ebulimbisi na makambo oyo tuvandili awa na ba oyo bazalaki wana nyonso kobanda famille ya papa Kayombo ba group nyonso ezalaki wana pamba te asilikaki na banga ki parce que na muna nanu te asilika. Mais n'est-ce pas celui qui n'a pas été dangereux? N'est-ce pas celui qui est na sengi na batu nyonso na lobi maloba oyo na meka ki kozwa. C'est-à-dire batu mingi bazali ko douter et que papa Simon Kimbangu Kiangani ezali yete ezali ye Kimbangi soye. Ezali ye, ce n'est pas parce que azali ndeko na biso po na za ko lobango po ete na kumbisa ye te. Na Lubumbashi, na tangu na zalaki na Lubumbashi, papa leki na tangwa yake, na ye bisiba na katanga boye. Buza na pinisyon. Oya vandi yao. Kayo mbazali, batu katanga na banza bazali yao. Baza kuhoka. Ngabi oya vandia wa ali tata na ngai te. Azali moto. Akubongwa maka. Ayebisa kanga ezali sekre ya kolimbisa ngai. Ayebisa kingai tibuzana itumbu na katanga. Pamba te na tangu tata ni azalaki awa boyebaki yete. Atiki nzoto azongi butiki butika limaboko pamba. Sika ale, busenga bulimbisi. Tangu papa zima loba, ale andimi. Alubi ya solo, tata nangaza la kiawa. Me, likambo hoyo tata tiki, mwana kukiku longolango. Kubanda lelo, etumbu na binwe sili. A partir d'aujourd'hui, centenaire, naringi na chango pa mususu, mena chango awa. Tina bokoka kete centenaire e kumana katanga. C'est-à-dire lera limbisi ala che centenaire. Kimbangi soye. Makambu ya mulimo bachela kango tembete. Toye bisaka ye tangu nyonso ki ozali différent. Soki batu bazoko ndimate azali différent na biso.
ezali kamwa pasi poto sosola likambo wana me azali différent tanga kaka mukana na nzambe batu mingi baza koloba de gauche à droite aboye aboye tozo seka ezo pesa biso pasi parce que tout c'est compliqué encore bonduka kimbangu mususu ezali ye makambo na ye biso to yebi yango biso ba ye bisaki biso yango na tangu tuza kokola histoire na ye mingi bambuta na lakisi bangu misapite ba yebi yango ndenge ya botamaki ndenge za kokola azali wana ko iku bebi sa mukili pe a bebi si lingomba soki asiliki donc tuzwa ye nokola ndenge tuzali kobenga ye papa sirosi te azali susu sirosi te kibangi soye azali chef spirituel et représentant légal de l'église Kimbangester. Azawana soki lobi kan ezui batatane baza kutala banati ye bosa kanate moto ezawana batata wanzunga so bavadu batata sama tu papa lisi ba yebi papa lisi ya yebi iswara papa simu nenga bota maki ya yebi nenge maladi suwa kira nzela nkamba gomatari ya yebi kitu walutera makale walutera makale asi ya yebi sabiru ya yebi bomba bomba amen bolu kakimbangi mususu te ye wana ce n'est pas parce que azali ya nangana vante te Nazo ko bango parce que toliko zonga lususu ndenge papa mfuma mbanza zalaki c'est dangereux. C'est très dangereux. Yiswa kufa ki na hôpital été na Golgotha na balabala boyete. Et papa mfuma mbanza kufila ki wapi? Na hôpital? Mais alors? Mais c'est dangereux. O ya pesa ki Yesu musara nani? Pardon. Question m'a bien posé. Oh, y a pesa qui Simon qui mange musala nani. Oh, y a boti nani. Oh, y a boti nani. Bomba bomba. Amen. Amen. Schéma spirituel. Ezan un schéma spirituel. Na 1921, basali remise reprise na ye. Sikaye ya kobenga ye koko. Mais exercice spirituel. Papa qui sort au cœur, kuna masa na boma. Batu mingi balobaki, to lobaki bisonyo, to moni aja papa mfuma mbanze, pusani, na bonzo to banga ki papa kuruto kufi pa, to lobi, c'est dangereux. Nini. Biso même bana to lobi, yaja, makamoni lususu. To yoki li papa mbanza mawa, parce que aja, na malade, na kwa, to sutuki bisonyo sut na pongi babuta bena consort na Suisse sangoye papa leki akufi nani mtatrambula kiti bisonyo to banga kiti to lengi parce que c'est quoi ça meler to zongi si makanisi kaka na ndaku wawa mi papa lubaki yango na tongu to komi na nkamba nde papa mbenza za koyebisa biso ete ezala ki bendengi wana bawokana ki kimbangi soye Oya botiye na 2000 na tango tokomi na le 25 mai 2000 namuta lobaki Noel yeme ye ena ungutiriani ikana dia karuta sus abota mina 1950 mi baza ko bude c'est regrettable les ali mawa mi abota mina 1951 na ba identité nyoso belge bis de monage 1951 ba papa baza ko yebisa biso ndenge ya botamati e papa lise ba yebi soir ba wonu so bazali yawo suki ba yebisa bira ngutu ba yebi yango men bara mususu zo pesa biso pasi ba mususu dut est-ce que date wane ya solo est-ce que ye tu ko solo to tika ko se compliqué oyo nyoso to vandili yawa tongo ko kutana butu ye konsor yango te Tope saye lukumu. Kimbangi soye. Tope saye tango. Tobundi saye te. Toele lakiti na yete.
Dosale la ngoba commission te. Bomba bomba. Même ngai zaku na kutu vanda jamais na kiti na c'est dangereux. Eh bongidi. Mokoro mususu na yetsika yo muiwa na ngapika yo. Ne m'appelle pas chef spirituel moi. Je lui ai dit. Abenga chef spirituel jo ngapika yo. Yo lingina kufu. Binu busaka na chef spirituel. Yo kanisi olamuki tongo za na mbeto olamuki militi ale chef spirituel. Ya bana bana te. Je serai encore beaucoup à l'aise ceux qui va bien conseiller et ceux qui vont dire respect pour le ah, conseil spirituel. Nous avons tout le monde à la libre de la peut-être conseil spirituel. Ou à pongi kouya parce que naïve te oui. Qu'il y a un bilan mieta à ta quand elle nous accorde chef spirituel. Quand elle a mis au vous avez un gana bongidi. Foula ma foi ma qui fout. Y'a mis sur un seya. Bomba bomba. Makambo mazalia wa makambo mazalia ngana lubaka mingi te ezali maloba me ba pesi nga itangu te na kuluba te posiru na kulubis na kuluba ngona sansi ya njotu na beti mabolongo paseke na sengi yenzela apesi nga bikro c'est-à-dire soki biso moko to respecte yangote to batili yangote eloko ya mulimo eko kima biso kimbangiso ye ebembe bibembe kulambuka te malade kusila te makamupie kubungate. Uzo kwa example ya papa mfumbanda. Papa mbanda mkromususu na tuni mbe papa. Mbe makambo. Alubi na ngaye. Bazo ni matepamba tenga na kota klasi te. Tangu nyonsu. Papa lika mboya abia. Soki na kota klasi. Soki na lubi mbele bandimi. Melukura na kota klasi te. Mwai bandima ngaye ezate. Tosa la tension. Tosa la tension na maye manso tozali nango awa pardon pardon bandeko na ngai papa balakisaki biso bayebisaki bino bino boza bandeko na biso tochaye maboko pwete ame mabiso komi sabiso esika bango misato bazale tout compliqué était depuis quelques jours azola la malamu te mukuru mususu avant-hier yebisi papa gayo molobi na misuranga gayo munye ngana yebisa kyoto ke na biso iyo ringi muri bakangiyo alors na yebisa kyoto ke na biso abi papa abi kasi na yebisa kyoto yo kanisi ler ngana zakola yo kanisi ler na yebisa kyoto kasi mulimu mpeti na kingati aloba kine mwana te alubaki eh abi mulimu tina kinga ya ayebi singa itoken siko lubi oh papa to vanda muke to bong sabi tuka to sarabu moni siko azabu sek ngana landinga bia donke mbuta yi mavuanga kena bante la voke kimbangi soye mbala bususu ayebi singa iboye bomba bomba eti ambu titi eti ambu titi eti ambu buisile buwe anintadi duntadi duntadi yanyo ah ngedi haka nzaki singe general vuanda gao metata mambo kasa kunthela vuki mwina bisina kugilendi maka ganga ko code zinayani mambo menayani tungane topesa yetangu azana makambo sukito zulu bita azana pouvoir te inayani azana pouvoir yangwe mona na kana misu te pepa pesa kangona batu wa mayele te ce n'est pas que papa zako azali université ale pouvoir yangoi. Est-ce que batikila kinga yango? Mais tout ça est fait, batikili nani? Batikili nani? Yano. Ye meyi, ye wana. Ye pika kamuta yebi, mukolo nini ako longo lango, mukolo nini ako sana boye. Ye kaka, tout ça wana papa posu, wana ita wune? Nsamba sa putera betwe? Kapa te tu tela liya, mokoli fonsi wokene. Lu fonsi. Nga tu pouvoir basiti kuwana. Batikila kiye ye mvwala yani zeyo ya yena ye enfungula za kilongo kwani yani kwani kaka zeyo ya zikala nge mwono za kuzia mifungu za kilongo parfois je pardon papa wana
Nankambana parfois tous au déjeuner. Pour yoga. Papa fonce tellement même au déjeuner, papa fonce tellement. Là nanga na kinlong. Nettoyer bête à tour et papa fonce. Ah, ti ange général, il y a peut-être que lego ni kata lega. Mais si comme Nkumbu zikare tu kara sakana nanga bulek, yani Nkumbu ni kiula Jacob. Mono Nkumbu mi nkobola. Alors nge Nkumbu la sikama, mre nkia ngu tanjo, ah, me tweni bujin longo. Doi gwari na yebete, doko kere na gin longo. C'est-à-dire, makambu mazalia wa biso nyonso, misu makufa. Misu makufa, kimbangi so ye. Ye kakande batiki laki ye likambu wana. Ne papa lobiete, yo zala liboso bande kuna yo balanda sima boete papa Alphonse allo c'est-à-dire les deux ça c'est dangereux tout tiana mi sapite bisonyo zali bana bisonyo zali awa zana pusa na biso ya yebe jour nini awa jour nini nani wana juru nini namta kulia makabu, namta kulia nyama, namta kulia pundu. Na, ye muda yebi makamunyo swana. Tuyo kanya, eh? Boko limbi sangai paseke maina misu mabimi. Pona zongi saki makanisi ya papa pasi ya yukaki. Papa leki pasi. Papa kurutu pasi. Nani nga kulubate, makambu ezale. Me paseke ya pesi tangu tena loba. Na kulubate. Memre ndako nzambi, nabanga ka. Posu kina inda kwa nzambi boko loba. Papa za kufu anda wapake nchinsani. Enga tu si dibonge kima kieliami. Siro tandoa generila ka si dibonge. Tina iti inanga. Mena kuya mkoro msusu. Mkoro kopesa nzela kende ngizi di. Luba na kuluba. Kimbangi soye. Donke. Ba mama na batata tu sepela. Azali wana. Abota makina 1951. Makabu nyonsu zale wa yebi yango. Eloko moko te bungi ye. Ayebi awa boy. Awa boy. Elo kwa za kuboya sika, alingi lisusu te, makambu anda kuna ye, pamba te inde mukonzi. Elo ngwa lisusu awa eke nepaye ya leta. Setadiri, alingi lisusu lukambu wana tepo epesi ye soni. Po kala mingi te, bakuta na kina mbuta muntu, basolole. Sika ayo kwa lisusu makambu ekomi boye ezale soni. Soki likambu ezali na kati ya ndaku aleto penda na kati ya ndaku tusululi ya yoki yango abo nde loko waza kusenga asengi pardon makambu na biso ya ndaku tome malususu epaye ya bapayate kweko pesa soni na ye mutakoyoka soni ezali ye po yende mkonzi na lingomba nde loko waza kusenga yangu wana depuis ya 20 years makambu nyonso na oya kala tosengela kiongo bulimbisi yepe alimbisaki nde na kozongisa mikro epa na ye wete aloba liloba me vraiment totya ye to facilite ye tâche biso nyonso totya ye maboko biso nyonso tozala sima na ye to simba ye pwete aloba maye oyo batata na ye bakuyebisaka ye tangu nyonso kwete mokili na biso bitumba bisila na mutakusilisa bitumba ebe yani kona manisapi kayombo za wana nayebisaki ye lobi sambuka samba zuzi muna nani alobi mwena loba mingi zate paske bao bayaki interpretasyo ezalaki mingi bamisusu tangi na Lubumbashi leri baye mikamuza boy, ali kamuza boy, ambute, tara makamuza liyao. Ya yebi si bango, sika azali mwana na ngai, azaraka na ngai. Suki bokei na ye, masore kuzara, kombele minute, ay kuhumi late. Ah, bon ça va. Nazana confiance na bino bokende bo zongi, azonga, alala kuna, tea kulala. Leri bake, alo, makamu kombi nengi mususu. Ah, esalie pasi, esalie pasi. Alors, na fami, na biso nyonsu, tokpotani muke, abondeli na maloba na ye alobi boye tata ozali na manso ozali koyoka ozali awa posa na ngai ete lobi ayebisi fami na ye ke lobi akobima lobi akobima ete papa posa na ngai te
bana wana babima lembi sabiso na maimansu masalami na sirisi na komo na binubisatu amen lera lubine mwana ngara kanisa kia kubenga mutabena singa tumuta mke basalim kanda venda kuna kure intervasyo hati ina kini mukandate na begzeresisi na ikaka yeka kumta yebisa kingai uyebye kayo mbabenga babima kimbangiso ye Donc, ma kamu mazaliawa. Kimi dina tamatel. Yangwana ba mama na batata, pardon. Oyo ba moni nzut. Ma, yamasumu. Yamasumu oyo. Ma kamu malali wana, mazali kuna. Na yebisa ki batu wana nga batu mususu nga bitala. So ki ba moni, apa pasa kwa salibo. Apa parfosa salibo yo. Ye, kadi ya moni. Muno dia ke signa lomben lembu kuno lomba keti kwa kuno ikwenda muno lembu na kuno le lolo ke sumu katula ka katula do sumu mzenu eno bobeta mabolongo fuka meno e sumu katuka ye katuka kwa ndikatu uisa kina yana na tena muna katatela man emvula mu kobakongo atere mesi mbula te anokisa kite ebo tozo zina susu nini totika ye Totika ye, eloko toko senga. Liboso na ngaye papa Alphonse. Liboso na ngaye papa Alphonse. Azali leki na ngaye. Eloko toko senga na bino. To salisa ye na mukumba azali na yango. Pwete mokili mubimba apkimia eya. Paske kime zalite. Ezala na Angola. Ezala na Brazzaville. Ezala wa. Ezala wapi bakutana kile mkonzo wa mukili basolo laki nguye yali na ye aza kutalaka sikezo pese pasi pona nda kutuzo ninga na muke tuzo swana nde pesi ye mama lili esengwa zalake na ngwe pesi ye pio ndi yangwana lobi alobiti na kusorona na batu oba kuzalao na bambuta na likamboyo kwe kupesa francino donc to sala manso to sali sa ye maya kuzana ngupusa Pwete nzambe asepela kati na biso na sili sibo na komu na binu misatu tatamuwa na pena mungu santu. Amen. Ngande na fungula kinzela pona koloba. Toyoki manso maliki awa. Pe nazali kosili sa na koloba ete. Oyu nyonsu tosali laki ya mabe. Tobuwa kayango. Kawa toko banda makambo ya sika oye kozala malamu boyete eh oui. pambate sino mokile kolobete batata na biso bate ya kibiso malamu te bango na bango esika bango batikali tala makambo baza kosalela eza boyete eh oui. et surtout ngai Balubina le kaliboso yekoza nanga pasi pe soni wa mususu baza kolobete ndenge papa zako balobi bazo wele lakiti tobo sanate makamu papa mfuma mbanza alubaki na ndako wa nzambe kuna na nkamba tangu atinda kinga makamu na lobi na lobi nasuka yeko loba eske bolingi nga bie bolingi nga ite Alobaka bongo bia alobaka te. Bo, nasuka lobe, suki bo lingi nga ite, bo pona mutu mususu atambuli sabino. Alor, wane zaraki loko la itumbu. Wamba te, nzambende mutapesa ka pouvoir. Bato mukili sikoyo, bako tombola likambuwana. Mesikawa, komiko sama neti le contraire. Kuna makambo ebimi. Kuna makambo ebimi. Reza la malamu ya mabe. Eske za lokumu ya mokonzi. Eza lokumu te. E surtout, botiki ngai, bokena bino na leta, kufunda batu. Alo, na mobeko balobi ete biso tofunda kate. Soki mutu anakufi, bako tangle paya nani.
na famille na l'état na lingomba bakoya mbangwe pana ngai eloko nga na banga kande yangwana la présence ya ba papa etikala ki ko sala mate e ba kangi mutu bake ko bomaye sito yokaka on le wana ndina sikanga na tele miliete ezala ya liboso ezala pe ya suka kaka awa na RDC na mboka na biso ba place mingi oyo batata batikaki na mbeba oyo batikalaki kosala basengaki bolimbisi te menga nalobaki boye koko azali mwana mibale soki likambo ezali boya tosengelango bolimbisi nalobaki pe nalobaki te papa alobaki nanga papa mfuma longo nazala na motema munene ya koyoka mfuma mbanza alobi soki mutu alobi na yo ozongisa mbangu te lala tongo nde opesi réponse mingi bazoloba ete neti nazosala na nko nalongola bien na nome je crois papa mfuma longo ntango abandi mosala na ye est-ce que anomaki noki ezalaki na 63 soki nabosani te na papa mfuma mbanza na 95 soki nabosani te o ngai mpe namoni keno nakoki kokende mbangu te mpo bamingi baza nano badosie oyo ya kitoko kitoko ebandeli ya bapapa kuluto papa mfuma mbanza papa mfuma longo badosie boza na yango lelo oyo soki balongeli motu na lingomba ou bien mokonzi soki aza livre azosala lisusu te akoluka nini ah malamu nakenda nga mosika nakenda kovandela kuna mpe nasala mbongo na ngai boye te dosie itekamani dosie wana ebongi ekei mayele wana mpe ekei yango wana biso nyonso tozala esika moko ebatata andre wete okati kuna talani yao karima mingi mina yao mutako ana mwelo alors si tolobi mingi mpe conseil ya papa zako tolandi yango na ntina ete baplace mingi oyo bapapa batikaki to bato wana toza na bango mposa bato ya kisangani bazali awa te papa yo wana wala vanda nani ntina nini papa mfuma longo avandelaka na mabele na kisangani boyebi likambo wana boyebi yango ezalaki nani mondimi kaka no surveillant na kanisa soki oke na nazareth elingaki ezika ezalaki na 63 soki nabosani te mutakamu 63 mbe soki oke na kimbata kulusu papa alobi ete ntango nakoya mbala mibale sete ekoti na kano wana fonda mo nango bamisie bokendaki na na kimbata kuluzu no papa asengaka sete na ekoti ya nzube na kano biloko misato ngai nazelaka bato wana baya kotikelanga yango bayaki kopesa ngai nalobi oyo yango te eza fonde makambo ekwei na israel biloko ekomonana na kimbata kulusu yango nalobi ete baplace mingi mingi ezali nano torekipere milimu wana mabe to malamu seke makambo mazali kasi ngai nalobi boye bakonflit mpe eza kozala mingi
peut-être deux jours, trois jours, dans Rosenga, na télé misa chargé de conflits. Reto que na leta bota la batuana. Mabeto malam. Yango na ruba ki te na suka ne na kozana likambo. Pour ceux qui te rejoignent sur ce réseau, wapi. Parce que n'ingomba chargé de conflit, azalite yango to kenda na libanda. Boyete hein? Oui. Nga sikona ko bimisa moto, bo pesa nga temps. Pe kozala ye moko te. Pardon, l'ingomba si ekoli batu baliki mingi. Na tu le kunguna lere ka. Alors, yango to sengi, na oyo bakomaka mikanda ya sese kombo ezalite. Abo? To banda makambo ya sika ya bolingo mibeko pe misala. Lelo ba konzi mingi basengi bakende nkamba. Mboka mboka. Tokendo kukutana kuna. Ebongo bisu na bisu toke kobimisa trouble kuna. Est-ce que vous avez mal? Oui. Bamona kete tozo swana, tozo kobunda, biba lubia o mboka ya nzambi. Bukonji na bisu ndeye kokene mokili mobimba. Bongo ndeye batuana msana bango koswana na kobunda. Wane kozala malamu te. Ya wana. Tonubi bien, maka mumazali mingi. Eya kitoko ezala koya na nzela. Ngera yibi nanga kena ndaku tuzo kufa nzala. Salere ezali te. Bisoku tu salere tubenga ko salere te. Tubenga ko nini? Savon. Hein, savon. Me tata lobaki na ngai. Yebisa bango Yerusalemi batonga Yerusalemi. Yango tuzo ko serre ceinture. Yoko tonga nini? Yerusalemi. Laki sabato Yerusalemi.